ndenge kaka komomesa non nakanisi toyebi culture Congo ndenge elobaka tuzai bonso bwena lusanzu la Congo mwana Congo tekelaka bakampova ya ndibinda mene mukugisunzula idi na mono nkumbwame bahele ntidi nguda mevwilu muluvila la makaba iseda mevwilu muluvila la mazinga mono imwe makaba mazinga mwana Congo na culture Congo yambo ye azwa liloba esengele na ye se présenter liboso na Yaoundé ka kosalaka komona ngai bahele ntidi mama azali na clan na lignée ya makaba pe papa azali na clan ou ezali lignée ya mazinga na yaunga na zali makaba mazinga yenge kieno makesa munzela Congo kimia ezala na bino makesa na nzela Congo yenge kieno binwani evo ba combattant donc ba combattant bi babundeli ya moka ou ya solo nazali kosenga kimia penza ezala na bino kimia ya bakulu ba mwela Congo ya tata nzambe mpungu pe ba jeni nyonso bisimbi nyonso ya mokili nakanisi lelo to ye lisusu ko meka ko éclaircir bato oyo bazali ko comprendre te ou bien oyo ba comprendre malamu te ou bien oyo ba comprendre ki malamu te na yango na ye lisusu lelo mokolo ya mitano pona ko meka ko expliquer qui est long ya Congo to explikaka mais to ko meka ko tia lisusu ba point mususu qui est ne mwanda semi qui est ne mavwemba nkosi nakanisi bokomona ba carton ezali awa nakanisi tokomeka ko expliquer penza na ndwenga nyonso na sagesse nyonso qui est longi a Congo tokobandelana makambo oyo ezali kotia mpita olimisi makambo ezali kotia mpita na mitu ya batu eloko liboso bazali kofingela longi na peuple congolais ezali longi ya Congo ne mwanda nsemi azali moto oyo azali kolinga ko balkaniser RDC nakanisi lelo vraiment botia matoi na bino pona bo comprendre ne mwanda nsemi azali kobengana bikolo mosusu ne mwanda nsemi alobi kisasa ezali ya bakongo bato nyonso fo babima na Congo dia kati oyo tobengaka Congo central kasi ndenge kaka bozali ko traiter ye ke azali liboma ndenge bozali ko traiter ye azali tribaliste nakanisi tokomeka ko se comprendre lelo ne mwanda nsemi azali kolinga ko balkaniser Congo kasi Congo oyo ne mwanda nsemi azolinga ko balkaniser nani asangisaki yango ezali biso ba congolais
ou bien ba ennemi ya ba Congolais. Nakanisi ezali ba ennemi ya ba Congolais mutu ba sangisaka RDC na makanisi na bango. Avant ba sangisa RDC nakanisi ba Congo bazalaka na Congo dia Ntotela. Nakanisi kozali komona carte ya Congo dia Ntotela. Donc elingo lobake bango nde bayaka ko balkaniser Congo dia Ntotela, kasi ne Mwandanseni azoninga ko réunifier Congo dia Ntotela. Nakanisi bo nzembo oyo tozali koyembaka mikolo yo muluzololwa batata bampungu tulendo na volonté ya Trinité Céleste. Makanda mavambe swa mafweti yonzama. Makanda mavambe swa mavutuka yonzama. Makanda ezali nini? Ubie kanda ezali nini? Bato nyonso bautaka na koko moko. Wane ezali volonté ya Tata Nzambe na Trinité na ye oyo ezali zola bolingo Dieu omniprésent, Dieu omniscient, na Dieu omnipotent. Trinité céleste. Na kikongo to bengaka bango so to personnifier bango to bengaka bango batata bampungu tulendo. Na volonté na bango ba makanda peuple oyo ekabwana ezonga kusangana. Ndenge ezali mongongo primordial ya histoire. Bonso bweni na ndinga masina makinkulu. Congo wana il faut esangana. Kasi boya kumuna Congo dia Ntotela bauta na koko moko. Donc peuple Congo euta na koko moko oyo tobengaka ne Congo nini. Wana ne volonté ya Tata Nzambe. Peuple luba bauti na nensanga lubangu. Peuple nyonso bauti na koko moko. Yango ndenge ezala volonté ya Tata Nzambe. Na kati ya volonté ya Tata Nzambe tozali na bolingo mayele penguya. Banani bako panza peuple nande mindele. Banani bako panza peuple Congo ezali mindele. Banani bako panza peuple luba mindele. Banani bako panza peuple teke mindele. Wane ezali volonté ya mundele. Kasi na volonté ya Tata Nzambe ba peuple na nyonso fo bazonga ndenge bazalaka pona kimia ekota pe boyoka nekota kati na biso. Kasi na tango oyo ne Mwandanseni azali kosenga na peuple nyonso bazonga nanu epai na bango na kimia na explication moko claire pona batonga epai na bango pamba te Tata Nzambe na Congo dia kati ou bien na Ntimansi oyo tobengaka Afrique centrale atiaka nkita na mabele nyonso ya peuple na ye. Pamba te Tata Nzambe alobaka tu es mon peuple élu. Peuple élu akovana na terre bénie. Alors biso na terre wana tu es ma terre bénie. Vous comprendre bien ici koyo terre bénie ezali Congo dia Ntotela kaka te.
terre bénie ebandi na océan na mbuwa kalunga océan Atlantique tina source ya Nil yango ni mondase malbaki tango boa akwa vallée peuple na nyonso mabelo nyonso pone koma timansi bango nyonso bakokoma peuple Congo. Alobi a expliqué ezali na mikanda ebele confédération ya ntimansi ntima ezali le cœur nti ezali mabele nti wana ezali Katiopa l'Afrique la terre du soleil Sirius. Donc peuple wana balobela ezali peuple oyo avandaka kobandela océan Atlantique tina source ya Nil nakati komonaka carte wana ya ntimansi na kati kuna batetela bazali baluba bazali bakongo bazali bato ebele bazali. Mais nani aza na responsabilité wana ya koconduire peuple wana ya kolakisa peuple wana bazali Congo bana ya Congo nini yango bapesaki bango bâton de commandement oyo ezali na religion science na politique bapesi na maboko ya bakongo pona batuadisa balakisa bandeko na bango baguide bandeko na bango pona baéclairer l'Afrique tout entière et monde momba ezala éclairé mabenini ezali na makambo wana tango to bandeke kokumbisa que peuple de Dieu eza bana ya Israël bango ne poso mususu mais tango babi que peuple de Dieu oyo ya Katiopa bazali bana bakongo nimi bakongo bena Congo oyo tolakisi bazali bana ya Congo nini na yango omonda drapeau ya Congo dia ntotela ezali na 3 couleurs Congo dia mpangala oyo eza na se tobenga kango Congo dia nzinga oyo Congo oyo dia kuimba oyo ezali kote ya bandundu tobenga kango Congo dia nsaku Congo dia kuimba Congo dia nsaku Congo oyo likolo ba Gabon se ya Cameroun Guinée équatoriale to kotina Angola to yela Kinshasa kumfwa Congo dia Luangu mental tozali na motema tozali na corps physique mais la carte corps physique et kabona na mibale ya corps éthérique na corps ni toi souvenir de benga corps physique kasi pa nyonso bato bafandi mobeko fo ezala tozali na Belgique biso baye tovandi na Belgique pona tovanda bien na Belgique nakanisi tolobaka flamand tosalaka à l'aise na Flandre malamu bazwa noir asala na yena ba flamand oyo alobaka néerlandais que wallon alobaka français a osala na pa ya ba Flandre mais baza bandeko pays moko mindele soko esika na bokoloba nini discrimination ou bien ezali racisme pamba te bazwi noir alobaka néerlandais barefoule batindiki ndeko na bango wallon alobaka flamand alobaka français pamba te wallon alingi kosintegre te boni yo muluba oye na Congo dia kati monoko ya bakongo ezali ki Congo olingi koloba ngote olingi kokota pona oye kolape bukongo te la sagesse Congo kasi mukongo soka ke na Katanga aye kolaka Swahili mukongo soka ke na Kasai aye kolaka Chiluba pe ayebi bizaleli ya baluba ndenge bafanda pona fanda bien soka ke na Équateur akoye kola minoko oya bango kasi na compréhension na bino bozali komona neti
ne mwanda nsemi azali tribaliste. Mais tikana yebisa bino eloko ya mutu ya lelo. Peuple nyonso essaye vraiment azala tribaliste. Tribalisme elakisi nini? Moto oyo alingi tribi na ye koleka ba tribi nyonso. Eloko nde ezali koboma ba Congolais. Ezali ke Congolais alingi Congo mais alingaka tribi na ye penza te. Donc elakisi ke bolingo wana eza nango ya Congo ya lukuta. Yango tozali komona Congolais soki aza na mpiaka aza na pasi azoloba monoko ya mboka. Kasi Congolais soki na mbongo akomoloba minoko ya ba envahisseur. Tanga kokweya azongeli monoko ya mboka. Complexe. Na yango esengeli na bino bo comprendre que mongala il faut banda kolinga nanu oya ye tribu oya ye mboka sima kono kolinga Congo biso futo linga nanu Congo dia kati Congo dia ntotela sima to kolinga Congo un flamand alinga d'abord Flandre sima Belgique un flamand to retourner à d'abord naza flamand si ma belge akoloba te naza belge d'abord Flandre kasi biso d'abord Congo si ma Congo non liboso Congo central si ma RDC donc la condition de comprendre si kana boya komona ke tozala na pasi mingi te na yango na kati ya bundu ya Congo bozali komitumisa pamba batu baza intégré bazali na mekotangela bino quelque kombo ya bandeko oyo baza intégré na bundu ya Congo oyo basalaka pe misala ezali komonana bokomona mbuta bopele bobala azalaka na Allemagne boyokaka ye na Congo bololo aza Congo akomprena alobi ke non tokolanda longi ya Congo tina suka mbuta bopele bobala azali ngombe ya Équateur mbuta masele mahenge na Angleterre est-ce azali mu Congo ayekoli a comprendre qui est longi ya Congo azali ngombe yaya wandiwa na Suède bazali kosala misala bundu ya Congo azali moto ya Équateur tozali na yaya Bilonda wa Chimanga na kanisa bozali koyoka Bilonda wa Chimanga bozali kokomprendre za muloba mais en comprenant que religion na biso zali Bukongo Mbuta Chilumba azali na France mwasi na ye ya Moseka bazali ba Congo te tozali na bandeko ebele na bundu ya Congo oyo ba comprena na kanisi bomona série moko longi ya Congo abaki oyo azali mu Congo te na bundu ya Congo dehors kasi bandeko wana ba comprena ba mona kike biso toza ba Congo te kasi longi yo moko lobaki ke Nkongo kono lompeva bukongo kakenandi Nkongo ko donc un vrai Mukongo azali oyo azolanda bukongo la sagesse Congo la religion Congo yeona Mukongo kasi bokoya komona na ebandeli koko na biso nenzala mpandu après 12 générations ça kumpandu nzinga bakoko na biso babimaki boba oyo balandaki nenzala mpandu botaki na lukengo boti nkulu nsemi boti nkulu masamuna boti nkulu mamona boti ne mayindu mayulu ne mayi tokititi na 12e génération nkulu mamona botaki ne makeba yulu ne mayikeba yulu nda botaki ne mayindu bayulu bakiti basambela ki religion ni kasi bandeko bamona kike tozali na catholique toaki na protestant toaki na nzambe bon nkaka lukila biso religion na biso soko yo benga biso na bundu ya Congo kaka bibana mayele bangwana ezali nini biso tozali bangala tozali ba ngombe tozali ba luba tozali ba tete
kasi tomoni ke nzela na biso nzila Congo nzela komema biso tipa ya tata ezali oyo. Donc biso pai tozulaki misala na mokili ya molimo pai batiaki biso bilembo to kosalesana na longi tozalaki baluba te tozalaki bakongo te tozalaki bakongole te tozalaki peuple moko en esprit tozalaki na nzoto spirituel batie biso bilembo to kosalesana na longi ya Congo bazali ti lelo. Donc bino boyebi bundu ya Congo te bozali kofingela na musika bandeko wana bazo kotanga bambila na Kikongo bazali koyemba na Kikongo bazali kosala makambo nyonso na Kikongo bika lusaku nula batata bampungu tulendo basikila mubao kasi bino bozali kokomprendre te ezali pasi na yango tokomeka kolakisa lelo longi ya Congo un fou longi ya Congo un fou longi ya Congo boyebi longi ya Congo solo lakisini. Donc longi ya Congo d'abord aleki Congo diantote la mobimba na boloba ki Congo aleki Congo dian parce que banina ndo ba Congo parce que ba Congo ba très bazali ba comprendre te Congo diantote la mobimba longi ya Congo aleki bango na mayele ou bien aleki biso na mayele. Congo diantote la mobimba longi ya Congo aleki yango aleki bato nyonso wana na boyebi sikoyo Congo diantote la yango dali cerveau ya Afrique soki déjà leki bato nyonso na boyebi bongo sikoyo Afrique parce que ba africain ba ko dépendre ou bien Congo diantote la soki se développer te Afrique peut se développer te. Longi ya Congo zali nani? Longi ya Congo tozali na longi ya Congo au ciel ou bien na univers pe longi ya Congo ici bas. Longi ya Congo na mukili ya molimo c'est mfumu mwanda velela ye moko oyo tobengaka Esprit Saint. Fumu Yesu Seigneur Jésus avant ça la musabada mona Esprit Saint, Moudiago Lataye, Yango Telobaka, le sauveur universel, c'est Fumumwanda Velela, l'Esprit Saint. Yemuda Lata kan tout moi, pendant tout moi ça bakamuya salaka. Siko yo l'Esprit Saint wanande, ayako lata, ne mavwemba aussi. Kuna na conclave ya mwela Congo pa bazaka 72. Bamonaki mosala wana ezali kuna na RDC ezali pasi ya kosakana te. Il nous faut celui qui mate le lion. Il nous faut moto oyo azali penza l'homme aux situations difficiles. Na conclave bamonaki l'homme aux situations difficiles ezali mavwemba aussi. Kasi balobaki que il faut que nous banda lokola longi bon fungima balobaki un longi viendra. Tango ko enseigner des situations na pona os longango il faut ozala l'homme aux situations difficiles a kokoma ou bien zande mavwemba aussi pona alonga musala wana. Kasi longi aza fou. Oui, longi aza fou. Pourquoi na lobi oui longi aza fou? Est-ce que Bino, vous comprenez qu'est-ce que l'univers? Tango tozana likolo, pas ici-bas. Tango tozana likolo, tozali kotala na se, tozali komona batu na mokili yango, nebi so bomati likolo, botali na se, so bomona planète Terre mona ezaka ndenge. Kaka soki totali lisusu likolo, bomoni nde bomonaka sanza muke lokola ballon ya football. Bomonaka le soleil moi lokola ballon football. Est-ce que vous voyez que le soleil est plus ou moins 35 fois plus grand que la terre? Mais tant que tout le monde a un muke. Moto soka zali na soleil a bomona kutu la terre te. Bomonaka une étoile mouetete. Mouetete zali plus ou moins
75 fois plus grand que la terre, plus ou moins 35 fois plus grand que le soleil. Vous voyez pourquoi moi, moi, ils ont plus ou moins 450 millions de kilomètres. Bote ale loka mune moto ya munene ndenge wana ndenge temona muke. Betuale wana bomonaka. Boyebi distance betuale wana. Étoile wana bomonaka oza plus proche. Ezana 2 années-lumière. Année-lumière moko eza na 10 000 milliards de kilomètres. Alors étoile wana na 20 000 milliards de kilomètres. Ils ont mais ils allaient plus ou moins 75 fois plus grand que la Terre. Bon, on a comme kilo de la Terre, les hommes nénés. Zalan étoile, tala kamabele, au monde de l'autre côté. Si vous bateau bazakuna, bateau va diriger kamukili. Bateau mon abisso banane. Si vous avez aussi, azali un général na gouvernement céleste. Oto bengaka na conclave ya mwela Congo, azali moko ya bakulu ba mwela Congo. Tango aye awa, azali komona biso neti ba fourmi. Un léopard ngoya mbakala ya nsuku malombo azali komona biso lokola ba fourmi ezali lokola fourmi abiyola ko beta yo léopard na ko beta yo léopard do tala ya no seka kasi léopard tango fourmi na ko beta ye oui léopard do mona ke oyo kudu fuku dute mais fourmi azomona léopard fou ezali lokola tozo benga ye fou nzoka to yebite ye mutazomona biso fuku dute comme on a fait luka fuku dute. Alors pona oyeba monene ya tata wana il faut yeba mazayu makitamina science spatiale pamba te ya yena bundu dia Congo ibundu dia mpeve bundu dia mazayu na bundu dia mayala kulunchaku nkulumpanzu nkulunzinga bana misato biloko misato oye koki kokabwana te aye na boyebi wana pona kolakisa na boyebi wana bokomona awa un fou et lobaki mbuta masele mahenge un fou akokoma mika oyo ezali mikanda oyo totanga kopona tozwa boyebi tozwi boyebi ya science boyebi ya religion na boyebi ya politique pamba te photo toalisa photo lakisa photo dirige mboka bonso bweli na nsiku walongo nsiku walongo ezali la loi sacrée du royaume Congo voici la loi sacrée du royaume mayala makongo faut diriger un politicien Congo faut diriger mboka bonso bweli na nsiku walongo wa Congo ezali nsiku walongo ya ba Belge ezali loi sacrée ya ba non la loi sacrée ya Congo ya Ntotela. Voici la loi sacrée. Oyo tobengaka kodi dia moyo. Un religieux Congo, oyo azo enseigner ku Congo, il faut dirigeant ngo bonso bweli na nsiku walongo. Watata nzambe mpungu, wabakulu yebisimbi byanti. Ya tata nzambe il y a bassin de glorifier, puis il y a un génie ou bien un signe, un ange. À comment la loi sacrée, un fou, ne m'en enseigne, à comment la loi sacrée. Le Seigneur à Congo, au Bobé Tata Nzambe, kasi Tata Nzambe, et d'aller comboter, à Congo de Combo.
Tata Nzambe et la esprit où est partout. À comment le Seigneur a Congo. Bah livre oignon sur les mois d'enseignement comment. La tradition Congo. Les mois d'enseignement comment. Kakongo. Bukongo donc la sagesse Congo. Le mois d'enseignement comment. Bukongo 12, Valina 1 tina 12. Bukongo 1, Bukongo 2. Donc la sagesse Congo livre Yogotanga Pona Oyeba Oyebiwana. Mila Fumandu Ngunu. Tuwezi nuana muna mvita iwasila. Mvita mpulu sumu na Congo da Mvimba. Fumandu Ngunu. Instruction aux aliados. Le saboteur de l'authenticité. Les aliados. Ziti sa mfumwa lupangu. Tosa mkolo lupangu. Yesu na Paul. Yesu ye Paul. Mama vita kimpa. Mama kimpa vita te. Vita kimpa. Kombona, toko expliquer nous mkolo msusu. Les mystères du Kikongo. La spécificité de la religion Congo. La boussole de l'union de Nsimansi. Boussole de l'union de Ntimansi. Ezanini. Tolali na mikunga. Tolali na bakulu batatu. Nkulu nsaku, nkulu panu, nkulu nzinga. Tolali na malongi maminu. Enseignement ya minu ezali elikia. Mvutu za bisabu ba réponse ya losambo na yo. Ba réponse ya losambo na biso. La construction de Mbanza Lemba. Ne Mwanda Congo inani. Connaître ses racines. Bible de Congo. Le Makongo. Bible de Congo. Qui sont les Angolais? Fumwanda Velela. Le père de l'indépendance. L'histoire du Congo central. L'histoire du Congo central. Le sectarisme chrétien. Les ennemis de notre culture. Connaître Bundu dia Congo. Nganga za Kilongo. Nganga za Kilongo. Ezali ebele. La confédération d'Intimansi. La Bible et le fédéralisme. Tozalina Mbanza Congo. Nakanisi Mbanza Congo boyebi yango. Un vrai mutu oyo alingi mboka pèlerinage na Mbanza Congo na yango. Bolibisi. Bomoni oyo ezali nzete oyo boyoke dimaka makila. Bomoni makasa ya nzete wana, bomoni écorce ya nzete wana, bomoni mabele na bambuma ya nzete wana. Na kati awa tozali na mabele ya kulumbimbi. Kulumbimbi na Mbanza Congo. Pèlerinage toke kotambola na Mbanza Congo na zui loko yo na kati ya Mbanza Congo. Mabele ya lankou. Boni nga le fona que le pèlerinage na Israël. Na que le pèlerinage n'est que de la paille. Mais non. Où ezali qui esclavagisme. Bukongo bumayala. Tozali na mikanda ebele. Kasi malongi ya BDN, malongi ya bundu ya mayala. Mukanda mobimba oya malongi. Magama politique. Ezali na mukanda mobimba. Na yebite ba politique bino bosala ka soki bozape na mikanda oya politique. Le mystère. Ya Kikongo, langue mystique. Au Père Yann. Tozali na Kedika Kwe qui est na vérité za wapi. Boya komona awa bakombe kubele komona na Bible oyo mfumu Yesu le Seigneur Jésus lobate Paul aloba makambo susu bato ba kosele makambo vérité eza wapi. Na kanisa tozali ba livre ebele oyo tozali ba Bukongo ne tozali Bukongo nyonso wa oto yekolaka.
tozali na bakongo dieto awa oyo ezali bifunda na bifunda oyo totangaka bakongo dieto donc ya ndenge na ndenge oyo tozali na ngwawa nakanisi un fou akende koma mikanda oyo un fou akomi makongo bible ya bayindo ya bakongo te me ya bayindo un fou ezali pasi pe mawa nakanisi bomonaki wana tomoni match ekomi elengi kasi mpona kokende lombango na mikanda tozali na kisambuki ya makwela biso bayindo tokobalelaka ndenge nini ezali ya pembe kasi bozali toyone kisambuki ya mafuwa biso bayindo tango tokufaka tobalelaka po ndenge bakretien me ezali bowumbu fo tobalelaka na ndenge na biso tango tokufaka fo tokundamaka na ndenge na biso mokanda ya liwa yango oyo toyitizaka na losambo ya liwa nyonso ezali komple na kundu ya Kongo nakanisi lelo bozali komona na ngai wapino nazali kosala émission lelo na lati vert ngizu na kikongo za ngizu pona ngizu wana ezali lelo vendredi ezali dirigé na planète tobengaka Vénus na kikongo tobengaka Kazayu nakanisi Kazayu wana yango yo awa ngizu ezali vert mani Kazayu seigneur ya Vénus yazali ko dirigeaka vendredi donc yango toyekolaka na bundu ya Kongo makambo toyekolaka na bundu ya Kongo ezali makambo kosakana te nakanisi bozali komona lelo oyo vendredi oyo ezali le 1er mai epai ya mwana ya nkulu mpanzu nani azali kodirige lelo ezali nkulu nsona bana oyo ya nkulu nzinga banani bazali konana dirige ngoko oyo ezali mwana oyo tobengaki ngoko pamba te bana bazwa bakombo ya constellation ya zodiaque 12 bana 12 constellation 12 mabundu manziwa ngoko azali kodirige na bana ya nkulu nsaku oyo adirigaki mpa azali kodirige lelo ezali nkulu mahema nyonso wana ezali makambo toyekolaka na bundu ya Kongo nakanisi bozali komona bakuru ya ndenge na ndenge oyo toyekolaka na bundu ya Kongo nyonso oyo mutu professeur ya makambo ya enseignant azali fu nakanisi mbala liboso bomonaki tango bayaki kozwa le monde entier pendant des semaines bakokaka kokota te bakamune zika boyebi ke bakufa plus de 250 mais biso tokufa combien mais mbala oyo me mwanda nseni akenda makala abuka makala wana kasi nga na kamwaka bino moto bozoloba ye fu moto bolobaka baje na bango nga nalingi mpe tolingaka ntango ne mwanda nsemi bozali kondima ye te nasepelaka mpe nasepelaki bokosalaka ngo te moko Chilombo atambula partout aya na Belgique akendaki na Angleterre mais tango botunaka ye bakestion botunaka ye président Félix est-ce que ne mwanda nsemi ezalaki baje na bino ou bien penda bukaki prison c'est la réponse na ye moto azosala bamiracle ndenge na ndenge mpona lakisa bino il est le grand prêtre bolingi kondima te nakanisi mbala oyo ntango boye kozwa ye bomoni ke résistance ezalaki te ekamusi bino te kokamwa bokamwe te que le même jour boye pas résistance te pas mais nkulu wa moyo bokamati bobeti ye botie ye mbeli na kosi awa bomoni ba arme lourde oyo kanga mutu moko
un politico-religieux, n'est guerre. Dans le pas, on a beaucoup fait combien? Car c'est pour la biso, match combien lengi. Oyo bozalaka na Congo ezali ba soldat ou be baza ba kuluna, ba policier ou be ba kuluna. La police a yibi télévision a na wewa. La police a yibi matela yankulu wa moyo, un ancêtre vivant ba yibi, un demandant ba yibi, un enseignant ba yibi ba katini et pas ba policier. Vous avez un pays, vous avez ça qui a foufou. Et un policier a dit ça qui a foufou. Pays wana, il y a un peu souhaité de Ekobonga. Namba bateau va gouverner pays wana. Kasi, pour la possible ça. Numéro oyo bomonaki ezali soutien ya ne mwanda nsemi numéro oyo natiaki na zuma ki ne bandeli biso nyonso surtout ba Congo to salisa kulu wa moyo to salisa ne mwanda nsemi parce que ne mwanda nsemi kaka ko libérer Congo wana to linga te oyo eza deuxième épisode ne mwanda nsemi bo bangela yete ne mwanda nsemi vouloir ou pas kimpwanza eza na maboka ne mwanda nsemi ne mwanda nsemi kosa mbaka le nsuku malombo ye kaka ako libérer bobanga te bakoboma ye pamba te mutu ya ne mwanda nsemi ezalaka pa ya Kagame mutu ya kufa deja aye lisusu boyebi ke ne mwanda nsemi babetaki ye me bazokamwa tata nzambe mpungu utuvuyika litusa bisengo tala mutu wana bozo kosakana na yebo yebi yete biso to yebiye to yaka batindaka biso apata bilemo batiaka to kosalisa na ye na te ndungunu na te libération donc toza ya kosepela pamba te match ezokoma bien ndenge bazosala bongo match ezokoma bien kasi ne mwanda nsemi azali ntwadisi oyo bayokanaki ke avant ya kufa fo silisa musala kasi pasi ezali na kotala ne comporte ba Congolais batindile mino un savant un longi ya Congo oyo aye na mbandu oyo ya kinatandu ya kinatimaza bino bato ya liboso mais bokeseni te na makambo ba juif basalaki. Jésus était venu chez les siens. Les siens, ça la Guinée, n'est le point connu. Mais moi, dans ce est venu chez les siens. Bateau finga ba Congolais, ba monake, Kabila coûte bien. Confirmé ma Kabila bimi di banda, tala bateau dans comme ça Kabila na 4 kin. Il faut les bande. Kasi, ne moi dans ce mi, musale aussi là, bon so kolena luzolo la tata nzambi ampungu. Tata nzamba tindaki bakulu bamwela Congo batinde ne mwanda nsemi pona silisa musala na ye pona lubiko ya bayindo tolinga te ekosala mabongo pe musala ekosila bonso bolena luzolo lwa tata nzambi mpungu munkumba mfumu eto nzambi eto ne mwanda Congo tulombele bo ingeta ibobo kimye zala na kati na bino to siama penda to zala penda na kekete pamba te to sunga ne mwanda nsemi pona makambo za nango mosala okende kitoko matondo Akana mama